na vie nanga eloko komelanga basala kanga opération elekaka nango bien poko na biso alesa kanga spaghetti na se anesthésie na bimi ndako na sali 2 jours et ko compliqué na ko compliqué na ki kokota koma na koma na sali 4 mona ndam na lobaka te na yokaka te et ki ko compliqué nga bibumo yaki ko vimba na ko keno hôpital ba ko bandela ba sala nesi ko bandela opération et ko compliqué ndora libumo polaki donc nazalaki lisuti bazo luka ba bandela wana nazalaki lisusu ngate bezo taka ba film Nigeria ndenda tomona ka bato bazo bima na nzoto ndenga unga na mona vie eza compliqué tina lali na moni 2 personnes melongi na nga moko ba ko isanga ke moto akela yo ana bosengano ngana isi bango bokende na zoya na ko lamuka docteur o asaki ngo personne ozo kende wapi nga isi na zo kende mais na koya na lamuki nga bitel ko benga kinga na lamuka na sa nini da kende la bimi vraiment ni to mona na film Nigeria bimi mais eloko moko banda ko zongisa nga nzembo oyo ya mashabani na bave na ba retraite na lembi te Yesu kobondela soki na yoki on mama cheko na téléphone soki na yoki nzembo wana e banaki toujours ko zongisa nga na ndako raisonner ngane nazokende be famille nange kotika na ndenge nini ibota nange kozala ndenge nini bato bakolela nga ndenge nini bakozala ndenge nini tina ye kobima na bimi na temino na presse na mona ngo ndiye filmer mituke eleka nga na komina kosaba je na yo se retrouver na ndako nasombaki bilamba mona bombe na ndako benga bita nduko nga akena na kozwa bilamba ona sa nini nakende nango tina se retrouvaki na ndako na biso mais à chaque façon na ndako tala koko na biso lesenga spaghetti na ndako mona ye deta kote muso ndiye mbua kote muso ndiye nini ndiye mutu wandaki ko compliquer ngati na ye na ndako na ndiko tambola na komiti na école na ndako tanga na esprit na otambola na otala classe nga ba classe ntu watanga pena kota na kitanga so na nina vanda na bambwe na vanda te na okuya na mabele so na vandi bwe donc na vanda kaka na mabele nga bite na benga mwa classe na biso kunga ayo kanga tinga bon kunga na bengo beta kanga na beta mbata bwe eleka nga mais papa moko azalaki wana azaki mutokufa kotala mwana na lobi yo na ye bozande monte ye azana mboka babata bomo yo azana mboka bawe nga bite nga na kufite na za ona na lakso ki na kufite na memo chepa na biso na lakso ki na kufite na bandaki kotambola tobimi na papa na keinga pina otambola na yaki komona mama na biso akufa na nzeta isinga place oyo zo kende sika no ezate il faut zonga nga na bite yo tangu yo kendaki ochika biso oyebaki te ke ocheki bato nga pena kolando kaka nandaki kotambola na mama biso yo limwa nando tambo na zongi sino hôpital na koma na yako zonga na hôpital na yokuta ndenge bazo tianga mai na likuta kana tolo misu likolo ba otia mai soki na tali zoto na nga na oyo kango kiele on ezande to fingaka maloba babende to lobaka comportement ozala caractère mabe yango ne fichaka lelo soki okufi nzoto oyo toyokaka ngo kiela ta balobi nozonga na nzoto no mozonga ezate to okokoka te surtout c'était na obeta susu na basi balongolaka bazemi est-ce que bana wana kotango balongolaka bazemi bayebaka pesi bana wana bakendaka bana basi biso bana basi vi wana eza vi mabe ntongo moni kozwiziemi il faut kobota po bana wana pesi bakendaka bazalaka na orphelinat yango mona ke olingo longola suze mususu bwe mwana na zongi na libuno olingo longole ekomplike yo mpona nini bana wana basufaka presque bazalaka na orphelinat na baliaka bien te vi ya bawei na biso bato eza kaka ndenge moko eloko ekaboli biso eza nzoto
nzoto nde moto ekaboli biso mpo moto akufa asombaka elamba nyonso to erenyaka alataka akotaka bar asalaka wenze donc tokutanaka ndeko na bino mobo epa kufa koya na meso te kaka yepa yo kosomba eloko ndeko akokana na ndeko na biso kuto ntongo raisonne yepa kufa yeza ye toyaka toya vraiment na mesa mpo oteka mpe toye mpe na sombi mpe eloko na nga mpe na esinzianaki tokutani mpe na nzela boni bia moto wana bakoka tika na lande na omoni lisu te yango basi oyo ezalaka ke ozo nyokola bana ya mbanda eza mabe motu tokufaka te don oyo nyonso tosalaka efutamaka na se nde tomona abakasho eza nde tobenga prison kuna mpe prison eza soki obomaki bato oboma ezaka tocubi mutu mbeli mutu akufi te na maloba pete toloba na mutu likambo moko eswai na motema eza deja obomi ye bon soki mutu asengi pardon bien sûr nzambe alimbisaka mais faut subir conséquence ese conséquence no mutu mosusu asibiro jamais okosibir kaka mpo ni mutu ata bomi bato ata sengi bolimbisa kufa kaka kaka kokolotya bino ndoto place eza ndenge nini yana ebele bakufa me baza na baprison prison bakanga ye peut-être abomani te me maloba ne mabe aza na prison po bolingaka mpo na nini na eglise ya milimo basambelaka mpo na bawei po milimo na bango peut-être bakangango quelque part basambelaka po parce que ezala libéré baya kosala mosala mutu akufa moesto ya mutu akufa bakokango quelque part na mboka bawei po omona mutu mosusu aza envie mais esi akufa na ye donc na mboka bawei bakanga ye donc mwasala eloko ya malamu eza te makufi te aza envie azovivre osala makambo esimba eza te ekoma abeli maladi oyo soki abela komi komona bato te nzela na ye atambolaki nzela nini eloko ozobomba biso yango wana mutu mosusu omona otambola maza na mutu te ana mutu te deja baboma ye ya mpe na mosusu akufa na nzoto na molimo mbala moko alimwa donc oyo ndeko na biso kuta alimwa amonanaka te non mabe elekaki to asetrouva na mboka bange po parce que mabe ekomi mingi pipa ya biso bajeune fille ebele oyo baokufa so na kala ezalaka ke nde toanda koyoka masolo koko wana akufi koko me na siko ekomaki biso bajeune fille ekoma biso bajeune fille bajeune garçon tososola ta eza lisusu te tala place nakendaki nzela wana ezalaki pasi nzela wana eza nzela toza na de nzela na nzela wana toza na nzela monene ne ya mokie po soki oponi nzela monene eza lokola osala eloko te molimo eteningana me nzela wana mpo kende kopema na kimia ovanda place bawei baza po nzela yango eza mokie omona ondire biloko donc basali te donc sipote donc omona mire ekangi boye ngata na ndako kende bakutana na bato ebele bakoko bajeune fille tokende na bango nzela moko omona mwana mokie balongoli zemi nazoloba malamu nga nakembe soki nazongi kozala mabe na mboka ngo nakomaki namonaki bana basi tobandaki kosufri na plupart ya mibali basufraki bien sûr mais bana mibali tosufraki mingi po parce que bana basi tosufraki mingi po parce que mabe elekaki to mama bendo tolongolela bazemi kuna mpe bazongisela bisongo na nzoto atozi kuna bagliyo ezalaka te tonyokamaka batie biloko ezosua oyo ozosenga me kuna tokufa lisu te me toza kaka bato moko meloko edifférencie banzoto mpo tozaka so nzoto moko te mutu akufa akokufa keke pa mayo kozwa ndako place bato abomoi baza akoya po ebike famille eza keke part tokufaka te tokufaka ya solo soki osalaki mabe boso oza na prison otambola te mais soki okufaki ya solo na bonzambe okozala donc na liberté okosala nyonso oyo moto asalaka
makambo o nga na mona ki na mboka na yango na mona ki yango. Donc kuna eloko kaka o nga na mona ki ya malamu. Donc ambiance. Obina, olata, olia bafeti o nga na mona ka na mboka wana yango wana. A part ba soda kotambola kokanga bato. Kotambola boya tina ndako bato ke babimbisi mutu bakena ye donc sonne bakangi obongo de eloko mususu suna mona ki na ndako wana na mboka wana soki obandaki kobela awa okufi kuna po bandobela choko bika obimo pita so ozaki no pita kuna po ozaka no pitani soki a okufaki na prison kuna po ozaka na prison tiba kobimisa yo nde obimi okomi kovivre lokola bato nyonso soki a okufaki obandaki koteka kuna po obanda oteka nde nyonso tuka nde tosalaka a nde mpe kuna obanda osala mais à condition ozala kaka bien. Namonaki mama na nga namonaki na bakoko na nga misusu bakufa natikala komona bango te nakanamaki kobotama te mais namonaki bango na nzela wana namonaki bango ndire bapelisi moto nde ezalaka na bavillage non bavillage bapelisi moto bazwa nde balobaka na lingala baza koyetola bavandi donc famille vraiment ko bavandi esika moko baobeta masolo na mboka wana ezalaka soki moto alinga kufa bango basetandaki te ekomamaka ondire na table moko na mire kombo na ye komami soki wana aza vigila monike te ya koki koyata ye azwi chiffon nde toefasaka na table aye kofase kombo na yo ndenge ezalaka wana place wana soki okeye balobi noki esika na yo eza te ozongi soki ozongi ozalaki bien nzoto nokuti yango bien okosala nini okozonga mais soki osalaki mabe tro okokuta nzoto nekomikela te balobi ozonga okozonga te okele wana atako batie dala ne ondima kuto dina me nzoto no te okokoka te okoma yango mona milima bato ezotelengana kaka ezotelengana na balabala tomonaki ki mutu mo olukwaki ngani akokezala na esika te po mabe elekaki to ozala na esika te kotambola kaka azotambola nakutaki lisanga bakoko na nga koko na nga moko nayebi ete me babengaka ye na kombo ya kanza kanza alataka chemise ya nzela na pantola tisi na lipapa la gomme ayebisi nga mwana biso bakoko no toyebi mabe na yo te o place na yo mpe awa eza te etako oza mosali ifo ozonga mpo esika no tozomona te naboyi kokende mama biso andi kolanda nga naboyi kokende okutana na bana ya mikie mibale bamapasa donc na vie fo tosalaka bolamu surtout epa bana mikie onzela na biso akufa esimbama epa bana mikie donc bato bazongisaka biso na vie eza bana mikie bana wana mapasa bayebisi nga landa nzelo nga esi bango nga na kolanda nzelo te nga ifo kaka navande na mama na nga lokola namoni na ndako na bana mosusu nga na kovanda kaka mama na nga longolaka zemi wana kunga kanami kobotama te me namona mwana jeune fille grande sœur amona mais bakopesa nga biloko boye na lambi vraiment biloko boye me nga na kolia te soko bandi kolia boye bazwi biloko na basopi donc atosali nyonso kotikala kaka kolia biloko na mboka na te po soko kolia biloko na mboka no tikali na bandaki kolala na ndako mais soki komi butu bandaki kozwa mabende ondie mabende ya prison batie yo olali don espace moko ya moke ondie bazonyokoloa bolali so place moko ondie mwana moko ya mosala mais espace moko ya mokie bango balali kuna le mosusu omona basopi mai le mosusu basopi mai bongo mona nazongi tina hôpital place nazalaki nga bino olala na nga te nazonga tina hôpital le mosusu mpe naokuta mama kolutu na nga na azosambela soki azosambela bongo eya likoyo azosala nini aobenda ngai nga mpe nasali nini na ye me nakozonga na nzoto te tamo nzoto na ngai ya pamba ezoloba eloba mpe esolola me naza te
Omuntu soka kufi okomona nzota pamba esala mascara ezo solola mais déjà kufaki naye. Eloko liboso kufa makolo. Eloko ebanda kokufa liboso na nzota moto eza makolo. Apo bandi komata. Tomonaka mutu mosusu makolo tokufa bongo. Makolo ko malili soda mutu makolo ko malili obika te. C'est que si bakundi makolo. Donc ceux qui makolo ko malili obika te esi bakundi yo. Alobika eza na denzela. Nzela munene na ya mukie. Donc la ndenge ya koloba na clair eza na rendre moko nde tomonaka rond-point. Na rond-point wana ena nzela mosusu ekenda tout droit na oyo ekenda boye. So na rendre wana eza kwa no plus. So na kati wana nde place bato bakufa baya kozwaka bato. Et tomonaka nde comme ça uti voici photo que na rond-point. Nde kuna pesa. Donc eza lokola rond-point esala siko yo plus. Nzela wana nde place baya kozwaka bato base eza wana. Soko ke nzela wana eza place eza lokola ba lever okufili wana yo te mais oke na nzela kaka muta kwei donc molimo mutu anda kotenengana eluka mutu esali nini evu yango memaka na nzela wana eza plus soko komi kuna bandeko no baboyi bandi kokangela ba telemaka na nzela eza kwa no donc kwa esali siko buli boye place wana nde makambo esalama okozonga to kokota nde tomonaka bako nde tomonaka lokola basoda bazo refule bato outi na nzela tout droit soit na plus na ndenge ya direction wana nde ba refule so outi na nzela direction wana nde ba refule yo mais soko ke na nzela tout droit c'est que okota na mboka ba wei soko ke na direction no kebo wana eza lokola orphelinat nde tomona ko orphelinat ba wei ya bana o nyonso bato bana basi tolongaka bazemi place bakendaka. Nzela na biso na ndenga seza lokola prison. Likolo eza ville o bato bavandaka. Upanzi eza nzela oyo bawei bayaka kozwa bato. Na plus wana. Donc plus wana likolo ba vie na bomoi. Nde tolobaka obakoma na yana esika moko na nzela wana bakoma mitema ya bato. Na kati ya mutema toza na 3 nyama lion mbwa na nyoka. Lion eza molimo akanda, mbwa eza molimo koséduire bato, nyoka eza molimo ya lokuta ya kokosa ya komema bato na mabe. Nde mitema na biso bato eza. Banzela wana ndenge eza. Konga to na ndeko bima na nzoto nanga eloko oyo bato bandeko welela eza kaka elongi nanga moko me bazo welela nga bazo swana o wana kuna beti muninga mbata wana kuna beti muninga mbata ngana kokende na ye kuna bite ngana kokende na ete yo vani nepe mingi okokende te ngana kozala na mususu na bite ngafo kaka na kende na ye mususu na bite yo vani mingi ngafo na kende zaki nga moko. Donc, mais la bateni ya basoda différents. N'est-ce pas? On dirait un bateni ya basoda donc to lo babongo. De bayaki mais place na ke yana mtu msupa nga zo comme esclave na ye. Ili moi okufili wa ya biente de to lo baka. Molimo ya Nzambe na ya mukili. Donc to lo bandeni molimo na yo mukili na bomo yesa nini ewele ndo molimo Nzambe na satana bosa nini bawelela yo surtout na batatu bawelela ka na batatu ba persima bana basi neto pexaka wana eza déjà signe liaison déjà ya mabe surtout so beti de tatu soit ya fleur au signe de impact non est-ce que eloko ni eloko na signification nango o tina nzoto yebi donc tomona abela kite akufi à cause ya batatu to beta na nzoto na bakombo to pesa ka bana bi pesa avant pesa mwana kombo fo yeba signification nango ne tomona msusu pesa mwana kombo ya mboka ndona eza déjà nganga donc mwana déjà ba initié na monde ya ténèbres na ndenga mabe o azanganga no
Poko yeba kombo nini ozopesa mwana pe mama fo yeba langage nini azobimise pa mwana. Mwana zaka zoba te biso mo ba mama nde tokomisaka bana bazoba. Okotala mama nzamba se papa nzamba se. Mwana sali gafe ya mukelo biki yo nyama zoba okomisie de azoba. To misu nini miri ezana matoyi ezana misu. Yo moni ko fingi mwana me o azoleka na nzelo yebiye. Oboma mutezaka atere fotu bembe tongo fingi da mute bembe na yo. Obomiye. Ona mboka wana konte ke obomi déjà autant. Soko finga 1000 obomi de 1000 personnes. Bako sambisa bako tangelo mabunga ke oboma batu. Otongo fingi da mute bembe no bosko so ake ya kufi. Obomiye déjà. Oto yeba langage nini. Yomba bake avako lo balika mfoko baluselem no 7 fois. Ikambo na zolo be kozala bien te kozala mabe. Zandu ezaka wenze na bawe na batabomo ezaka ka moko. Biso nyoto yako kosala wenze kaka sika moko. Jamais bankuna bana wenze na bango te. Wenze zaka moko na sina moi. Kande to mona ka o zigida o zandu o ngandu nde bonpe bayaka. Non na keso mbelamba na ngandu, ayo somba na ngandu. Sika yo yako somba elamba, pona nini na nzembo bayemba ke yo yebiki ngana yebiki na koti magasin. Nani frère Patrice mutayemba lobi na magasin biso nyoto kotaka. Eza na mutu moko ayebisaka yo magasin kota ngape na kota kabite. Na magasin yo kotaka ngani la mtsina ko kosombela mba, yo kosomba clean, nga yo kosombelo ko songolo paka muna mutaka kosombelo ko na ye. Ndepe via mutu deja. Pona kati nde tozabo tozalu kwa na kati ya transco, na kati ya bis. Muna mutayebi arendi nazo kitela. Tango na kendaki na se tuvaki na mboka bawei. Chi anzoto na nga bazobongisa bazosala makambo nga nazaki na mboka bawei. Muto ya zongisa nga nazolo mamelfa pona zonga awa na mokili. Ezalaki bana ya mikie. Bana mikie nde na koseka na bana mikie kozala nanga bien nde na ponga na boya kabitinda mutu te. Ngoko tinda nga 1000 fois na kokende. Kozala nanga bien. Na bitina na kokende. Nde bato na koyoka passe. Ah mwana wana vraiment mwana wana zaki kusoki na lizana bezo ko sala loko boye. Soki na tindi a umela kata kendaka. Chanette nyo tout to lata kana kingo eza chanette. To pasele nyo tout lata kiza pasele. Nazalaki tongo avana zonga zaki na pasele mo na loboko. Na pasele wana na hôpital to na ye. Soki mutu oya lingaka yo vuma na mutema na ye. Soki aleli ma misu ne kiti. Toki pasi mo na mutema ebanda ko sala lokola foi. Esali foi. Ya rouge esali foi. Na msusu na nzoto na nga conscience ebanda ko zonga. Yesu wana batu na molimo na ngeza ki te. Soki mutu aye esali e pasi. Sara vraiment komi boy. Na esali lisusu. Non maya misu ya batu to pasi ya batu bana ezalaki luko na bikisa milimo ya bana moko mibale bakufa kina liwa ya bien pe. Molimo na bango ebandaki kotelengana. Moko mbanda mama na bango akwasonaki ye. Teto mona ka mama oye na ndako bomi mwana ya mobali. Donc esengaki revage daba bomaki mbanda ya mama na bango ngo ya bomaki ye. Mususu wana pa zalaki ngape molimo na ngeza kina revage na boma mutu nini oya lesa kinga spaghetti. Beto kutana kibiso misala. Beto wanda kotambola ngali na kepa na bango to sali aksona yepe kuna kei asali ekomaki na turu na nga. Nande koko na biso wana pesa ki infirmier mbongo. Stagiaire mbongo achanga mai ya mabe na nzoto. Kito ya kito netre mwana wana ya mobali tia yake neutraliser mai. Yaki kotika konde bakosala ponga mwa osimbelo ko ezalaki te. Bango soki muta kufi deja umeli akapo boyo toka mai akosimba ngana minute na zaki mpepe ya pamba. Donc mwana simba te lamba ezate. Na yeko na beta koko na msomba te leki. Ngamona kamunga bi ba esinga okokoka te. Tina kina ba esinga
yo kende kokoyeba o nini kosala kuna me biso na sima tokosala o nini tokosala ye paza envie ta kufa omona na monaka koya na salaka mais maladie ya mutu eza problème te mais ye moko il faut yeba ebandaki ndenge nini esukaki ndenge nini kobondela mpona mutu abiki kondimana ya mutu nde ebikisaka mutu po akoya na maladi ni atobondeli so wana kondima ta wabika te nga nde naza boye nga naza na makasi te ya kosambelela mutu po abika eza nde ngolu ya Nzambe basala ndeti kosala likambo mutu maladi non nasalaka te mbala moko bandi non esalaka avec permission yana mutu mususu ye moko ayebi cause ya maladi ne to cause ya likambo ne ntango yo koti bitumba ne esali kosombi bitumba na ye kondima nanu kobondela mpe ezala makasi mpe na moma oyo nakoki kolobela moko eza na sirani moko na kombo ya beach lokolo ne moko eza na mai moko na mokili aye na vie ya bana basi donc na mabala ya bato non vie ya bana mibali bana basi donc détruire ya ye koboma kobebisa misala mabala ya bato donc monaki foyer moko eza bien mais foyer mbala moko epanzani bato bazalaki dans les bons bato babebi omona mwasi yana azalaki kimia mwa mwasi komino yenge eza ye te eza na sirani moko na kombo ya beach ya yende kobebisa koboma kobebisa donc tozala mayele surtout nde tozotambola sete suna obeta na bana mibali mwasi nyonso tutaza mwasi okolinga na nzela milimo ekomi ebele église nyonso tute eza église okokota nakotanga kombo te yana église mo babengisenga nakende kopesa témoignage na teya eza église ya monene eyebani mpe eza na limete nakendaki mpe napesa témoignage nakokota na nga nakoti paster wana kotala tali ngai singa esikano eza te elobelaki nga ebele mpe mingi place na yo eza te natunaki ye question place na nge eza te ndeti na nini oyo ozana oyo nga naza toza ndenge moko te okobebisa makambo na nga mais elekelaki nga soki atali nga aza consciemment aza pasteur ayebani oui ayebani vraiment oyo eza mbeli oyo babambaka na morgue naza na bacicatrice ebele surtout na nzoto ti na kingo oyo libende oyo bacubaka na morgue bana basi tozala na bokebi mobali nyonso tuta kolingo na nzela za mobali mwana mobali mpe tozala na ekenge mwasi nyonso tute aza ya kolinga na nzela donc surtout na baeglize kotiaka bato na maboko na mutu muna mutu ana elembo ne paster oyo oki atia loboko na mutu estce oyebi état d'âme na ye oyebi oyo aza vie eza donc nayebi te biso bana basi tolingaka place oyo okei na église omona bato bazokweya bobala te me bolibala oni bobala te me bomona boloba noki esala boye ezonsa boye esala boye ezonsa boye yango biso bana basi toyofia molo ezalaka bongo te donc convie eza déjà lisumu po ngai nazalaki na molimo kolula namoni eloko boye na bi ngai eloko wana mpe boye nasala yango ngai mpe boye me oyo ngai namona na miso na nga donc non namona te na bavie donc eloko wana opesa conseil koenvie eza mabe koenvie yango ememaka motu na libulu ya kufa koenvie donc bana basi bolingi makambo ya koenvie bana mibali bolingi makambo ya koenvie non mokili ya na suka te koenvie soki oenvie eloko moko donc okoenvie exemple lupanga bato okei boye lupango wana moto asalaka yango na kisi donc via koenvie eza mabe donc nga na opesa conseil ke na bandeko na nga batika koenvie
oko envie eza na litomba moko te au contraire mema bato kaka na mabe. Nzambe na lola nzambe na bomoi nalobi so merci pa na yo mpona momo oyo opesaki biso ya malamu papa tobandaki na yo tosukisi na yo nzamba bomoi ozonga na biso mpe na maboko na yo papa tika ete oyo bakoyoka témoignage oyo papa osalela bango ya minene mpo yo oza nzambe natiki kozonga na biso na maboko na yo okutana na biso so tokokutana na se na loboko na yo papa oyebala kobomba yebi secret ya moko na moko papa oyeba kokota likambo na moko mpo ete oza nzambe na bomoi papa soki okosala te na kati ya milimo ya bato to na bavi ya bato papa moto mosusu akosala za te papa ngai etake mosali na yo papa na deklare makambo malamu epai ya basali na yo na deklare makambo malamu na milimo ya bato nzambe natiki kozonga na biso na maboko na yo nyonso tokosala papa eleka na kino mpo toza nzambe na bomoi ozali lobiko na ngai ozali esengo na ngai ozali kimia na ngai yo suka ya bomoi na ngai enakindi kuwapi Yesu anakumila suka yaya nasina makolo na yo yo suka ya bomoi na ngai kolo Yesu kolo Mesiya papa na bana kolo Yesu mukonzi na nguya